moi appelé mon centre Kimbangiste oye. Oye! Kimbangiste oye. Oye! Kimbangiste oye. Oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Papa oye. Oye! Papa oye. Oye! Papa oye. Oye! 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 Espoir du monde, nous sommes avec vous. Nakombo tata moi appelé mon centre. Muta tolamukaki na ntongo mbula ebandaki kobeta. Eloko rendre encore plus difficile accès awa na ngomba ya buma. Bolimbisa mwa moke mpo baprogramme ezalaki un peu compliqué na programme ya baptême na programme awa, donc na dernière minute kutu fallait koannule awa yango esali mwa tergiversation oyo ezalaki un peu mpona neti na programme na biso vu que bankengi na mama basambelaki na monga fula dimanche passé, donc programme ya baptême bayebaki mpenza te, donc yango esali mwa mobulu na ntina ya programme, donc bokolimbisa mwa moke mpona programme ndenge esalemeli. Tokozala mwa mokuse mpo ndenge mbula ebeti ekotia mwa transport lisusu mwa pasi, donc lelo tokokomela te toyokani na yango ntango tokobenga na ntisani soki oza na eloko oye kopesa kaka nyonso mbala moko mpo tosisa une fois pour tout. Tokomataka buma awa mpona na ntina misala surtout oyo ekosalamaka spirituellement oyo moko nzambe ayebi me kasi oyo biso tokomonaka eloko toyoka kosala kotonga kotya elembo esika oyo kotika mwa elembo esika oyo pour que esika ya tata na biso ekozala esika ya mabe te, kasi mwa babilembo ekoka komonana eseko ekozala kaka soki osali mwa 2 mois oyebuma te ntango okoya omoni mwa changement wana nde kosala esengo mpomba te, malgré ke tokoyaka une fois awa me mosala ekomonanaka soki omeli oye te okokuta toujours changement. Donc nde tozomona en face il faut tosilisa bamisala nyonso ezali en face esika bandeko na biso ya afriki bafandi, donc faut tosilisa niveau wana nyonso pour que soki tokobanda eloko mosusu to enchaîner eloko mosusu, mais en attendant faut tosilisa nanu parti eza en face, donc tokosilisa yango nde kaka na badimanche moko toyaka awa par mois, ndenge wana kaka nde tokoki kosilisela yango. Mosala ya mpasi epesami na bana ya bato bakoka komonela yango mpasi ndenge tokolobaka. C'est pas facile mpona biso pamba te tokozala na 4-5 misala à la fois, mais oyo esalaka ebe eloko ntina nini ya kosalela imbanisto ye tokosalaka mpo toyebi mpona nini tokosalaka mosala oyo. Nzambe asalaki mokili oyo apesi biso tozala basinziri basentinele na kati ya mokili oyo. Lelo soko otali makambo ezosalama na mokili ya poto ekomi kopesa na mpasi na somo pamba te satana akomi kozwa esika na bato. Makambo ezalaki ya mabe ezali lisusu soni te kotyango na miso ya bato. Na bandeko kutu bazotangisa bana na poto ekomemi bango na mwa mpasi pamba te makambo mabe bango oyekusa ngo na bana ya kobanda na baage ya mike na bamaternel deja bango oyekusa bana makambo ya mabe. Ngana yo toza censé koapporter lumière esika ombre molili et couvrir mokili mobimba. Toza censé kodégager molili mpe komema lumière. Tokomemela lumière yango ndenge nini na kosala oyo nzambe akolisengela tosala. Mokili eza mpasi, mokili eza bitumba, mokili eza facilité. Toyaki awa nde mpona kobunda pamba te environnement nyonso epesameli mpona kobungisa biso, me kasi tondimaki mpa ya tata nzambe ke ata mpasi ata esengo biso tokolanda nzela na yo. Nzela ya nzambe ezala jamais facile. Nzela ya nzambe oyo akopromettre oke na nzela ya nzambe oye obomengo makambo nyonso minene mbala moko wana ezali lokuta. Bokoko tokoki kozwa mokanda ya nzambe bato nyonso basalelaki nzambe na ndenge ya solo bango bango bakomonaka mpasi. Donc mosala ya nzambe ezali mosala ya mpasi. Esengaka bamakesa, esengaka basoldat nde mpo bakoka kosala yango. Soki oza soldat te moyen osala mosala ya nzambe eza te pamba te fo ozala na sens ya engagement,
ozala na bainstrument baoutil baarme na yo ya koutilize, ozala na foi na yo, ozala makasi na mabondeli etamboleli na yo. Oza lisusu normal te, oza lisusu mutu normal te pamba te olandi nzambe. Oyo nyonso aza mutu normal eza oyo aza kose laisser embarquer na bamopepe nyonso koyaka. Mais kasi oyo alanda nzambe azali mutu moko exceptionnel pamba te ye aza très différent na bato nyonso. Oyo bato nyonso bakosalaka ye akosalaka te. Yango tokokutanaka mpona kopesanaka makasi. Yango tokopimela na semaine, peut-être yango makasi wana tokopimela mwa mobimba. Makasi wana tokopeselaka na nini na koteyana. Bandako ya nzambe ya ntongo tokendaka. Soki possibilité ya ndako ya nzambe ya ntongo ezali te kokende fo kokende na oyo ya pokwa. Toteyanaka na ndenge ya solo mpe tosalela nzambe na ndenge ya solo. Tosalela nzambe na hypocrisie te, na sens que na kati ozosala mabe mais na monoko nde ozotanga nkombo ya nzambe. Nde nalobi mosala ya pasi bapesa ngo na biso ya bana ya bato tokoka komonela yango pasi. C'est pas facile, c'est pas évident. Tomipesa na mosala ya nzambe na esengo na bolingo nyonso na engagement nyonso pour que ye mpe nzambe na tour na ye apesa biso oyo abomisela biso. Toyokani ha? Toyaki awa nde bitumba, toyaki awa tourisme te, toyaki awa kovivre na opulence te, toyaki nde bitumba. C'est pas par hasard toza bakimbangiste, donc toyaki bitumba. Tokosengaka na nzambe ete mwa moke ya kovivre apesaka biso pour que tant tokosalela ye tokozala concentré. Mais kasi nyonso etikali epesami nde na maboko na ye. Ya salisa biso pour que tokoka koatteindre baobjectif oyo epesameli biso. Mission epesameli biso tokoka korealize yango pour que mokolo ya suka tokoka kozwa litomba na biso. Banzoto na biso yakoka kosimba yango ekoka kozala na makasi mpo tokoka kosala mosala na ye. Mosala ezali mpasi nde nazoloba lisusu, mais kasi engagement na biso nde tokopesa biso makasi ya kosilisa mosala oyo ya pasi. Engagement na biso na barépétition, engagement na biso na koya mikolo ya yenga, koya kosalela ye, kotambolaka ndenge ya kolingelaka, surtout yango nde mte ezali eloko kopesa biso makasi. Eya butu, eya moi, tondimela ye, elike na biso ezala kaka na ye. Toyokani ha? Tolendisa kondima na biso, kondima na biso ezala ya papier te ke moindre mopepe ye yango esenvolé. Moindre difficulté auquel kotala misu na otali ailleurs. Maladi makasi zuyo osengi na nzambe osengi ozozwa te. Misu na ombala moko etali ailleurs auquel luka esika mosusu. Tokangama na nzambe ezala pasi ezala esengo na ye kaka nde tokolongela. Tokolobaka ngo na minoko mena kosalela moindre difficulté tokoki kotala esika mosusu. Tokoki kosalela 2 mètres à la fois te. Tozosalela nzambe, tozosalela pe satana nzela moko. Musala ya nzambe eza musala ya pasi. Soki totali biso nyonso totondani awa toza na biso bato ya pasi. Mais kasi na biso nde ye aponi musala na ye koka kosalama. Eloko moko te ezangaki ye akoka kopesa musala oyo na bato batondi na bomengo mpoka bakoka kosala bamonisa monene na ye. Pamba te tokozalaka souvent influencé na bato baza na bapouvoir, bato baza na mbongo bien baza na baposte ya likolo likolo. Soki bango balobi eloko ndenge papa pasteur alobi wuta ba mikolo tozalaki koloba ke bato ya liboso basalama na mokili oyo ezalaki bato mwindu bakoko na biso adon ef azalaki motu mwindu mais moto akoyokela biso aza te pamba te bazomona biso bato pamba. Mais ntango tokotala na tele totie na internet mondele alobi ke moto ya liboso asalamaka motu mwindu bato nyonso bandimi baza d'accord. Donc ça veut dire que biso kaka oyo nde bato ya pamba nde tozobimisaka eloko ya solo, tozobimisa likambo ya kitoko oke mokili mombe kolanda. Soki biso tobimisi ya mabe, mokili mombe kolanda ya mabe, totia na biso espoir te ke na mokili ekobonga. Donc toza censé kobimisa eloko ya kitoko pour ke mokili ekoka kobikisama. Mokumba wana eza pai na biso, totambola ndenge nzambe akolingaka, tosalela nzambe ya solo po ete yakoka kosepelisa biso. Toyokani ha? Misala pe kuna na monkoto ebandaki déjà. Soki tokoki kosorganizaka na kati ya bagroupe, na kati ya baantenne, toponaka bamikolo, bachef d'antenne mingi baza te lelo.
mais toponaka mikolo eke lelo antenne oyo biso nyonso toyokani ke toke na biso banda ntongo ntina pokwa mpona kopesa mwa maboko leke tokendaka d'une manière un peu dispersée ekosala mwa kitoko soki tozokende vraiment très organisé bankengi bapesi mokolo na bango bayokani ke lelo bankengi nyonso tokokende kuna wana ekozala mpenza esengo mingi oyo mike tokomemaka c'est pas ça le plus important toyokelaka yango soni te moi 100 fois na ngai napesi mpo ke babakisa brike na mosala ya nzambe toyokelaka yango soni te mais kasi topesaka yango na nzoto mpe milimo na biso mobimba avec mitema na biso mobimba nde topesaka yango mpo oyo apesi nga mosala yango ayebi ke naza na nga na mbongo te ma ye adi ntina apesi nga mosala mpe ayebi ke nga na kosilisa mosala wana donc yango tozalaka mpe négligent te na misala bakopesaka biso nde nalobi lelo tokokende mwa mbangu mpenza donc tokoumela vraiment te ndenge tosalaka d'habitude tokoumela te tokokata noki mpo ke tokoka kopermettre bato bakoka kozonga mpo ndenge transport ozala mwa mpasi nde mbula ezongi lelo toyokani ya oyo bakotelaka biso tosalela moko mibale tomeka kobongisa ezali na biso ndenge papa paster abi tokóma bato ya sika netamboli ya sika nde tokozwa esika epai ya nzambe netamboli ya sika nde tokozwa communion entre biso na nzambe ete biso soki tosengi ye nzambe ayokeli biso atie esika eloko tosengi ezwi esika na motema na ye nzambe mais kasi soki toza sali te basacrifice na biso eza en vain oyo nyonso toza kosala oyo eza pambapamba te toza sali te donc toluka tobibongisa pamba te mbula toyebi te ngonga toyebi te sanza toyebi te ngonga toyebi te donc ye nzambe na ye mokolo ya koloba ye alobi oyo aye tozala prêt pour ke mokolo ya rendez-vous na yo na tata nzambe oyo akozala na ngambo ya bato oyo bakosepela kasi na ngambo ya bato oyo bakolela te toyokani ya nasilisi bona nkombo ya tata mwa pe mosantu amen